Capage TV. Capage TV. Ça, on a tout na comprendre que papa qui est un grand baobab. Maman a chance ya ko ko travailler mais ko conseil né comme ça. Mm. Toi tu es dans groupe à présent vie de loin. Après ça biso conseil mo pe to garda et da biso ke mingi ezalaka patience de travailler, de persévérer un jour tout le monde a lumière. Donc paix à son âme. Bon, je ne sais pas aussi si ezalaka vrai ou faux, ça dépend sur mambo ya poison wana. Toyoka yango chaque fois ça se répète. Tomona mpe bato baokufa ezalaki yango, je sais pas exactement ezalaka yango to ezala makambo mosusu. Et puis s'il faut poison yango, est ce que eutaka forcément na milieu ya théâtre? Or liboso batournage ezalaki, nga so na organise tournage, nalambisi vraiment bato baye, bato baolia tour de rôle, bolie oke, bato ebele bakoma réticent suite ya babiloko. Public na biso d'abord eza complexe mo etambola na public congolais. Yokanga eloko oyo, totala bafilme ya nigérian, vous demandez le professionnalisme. So osali scène, séquence, baartiste baos'embrasser de bouche à bouche. So otali ya banigérian, okapena bato kuna, ah, bato baprofessionnel. So otali bacongolais, ta bato bakindumba. Je te dis, chez nous le public alingi film esila ndenge ye alingeli. Par exemple, la plupart des films africains, de toutes les façons, ça finit toujours moto abanene na pasi ya suki abongi. So osali film le contraire nango, bato na suka na commentaire si ça bien te, ayeba soki film te ake bien te. Mais ce qui est vrai, Muyembe Gauche asala bascénario ya bien. Si moi je peux dire, il fait de très bons scénarios. Po monaki théâtre nde pene babobandaki, ezalaki histoire ya bato mosusu, abalolaka balola yango, mais au moins jeu d'acteur nde ezalaka kaka problème kuna. Omonaki baacteur ba jeu d'acteur nde ezala un peu problème. Il fait un très bon scénario. Neti yo mpe nayoka eloma wana ke obanda obima na, nayebi te so bozala ti lelo, Baby Nani? Donja. Nani? Baby Donja. Ti, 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 ngai mwasi na nga motu ayebi bagu na nga eza ya yo te. So soki kaka na boulot ekobanda des fois, mais nga naza mobali na ye te, sa petite sœur. Tobanda osala mosala ensemble, tu vois, tosala mosala ensemble, touta côté moko, chacun na temps na ye, nandaki kotia poids na mosala na ye. Et voilà, aujourd'hui moto évolue, nga na mwasi na nga na na mwana. Ntango yo moko poni vino ezala na désordre, oza na discipline te, to des fois oyebi oluka te, to olinga osalela noki jeunesse succès, nga okutana te, oyebi soki nazali mobala oyo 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 oyo, perso je le fais pas. Yoka Quadra. C'est moi, Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi, j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Néo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Néo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12T, Oeza 13. Néo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss ya Moka. Jacques Pemba, Belade, Guy Noël Ngoya, Charisme, Elote, Charisme, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. Lakisa koza vivant. Mabe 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 ma ebeba, mabe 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 ma ebebaka. Salut à tous, c'est Seymo, j'espère que vous allez bien. J'ai une grande annonce à vous faire. Aujourd'hui, c'est un grand jour, c'est la sortie de mon clip Ebebaka, Ebebaka. Allez liker massivement, kiffez, partagez. Oh, ça donne de la force. Que de l'amour. Prenez soin de vous. Peace. Ya lelo ya sika ya lelo ya sika mwana Kongo yokela nga eloko oyo onyokwama pe mingi kofutela mapangu okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela okoma kolota mokolo lopango sanza nyonso di abala groupe eye solution mpo na yo papa pe mama okoma pe mokolo lopango etie na disposition na bino ba terrain ya minene ya 20 sur 20 cadastre à partir ya 5000 pe 4000 dollars ya pamba okobanda kofuta yango à crédit veut dire ndambu ndambu ti okosilisa nyonso awa na commune ya Nselebambu reference kaka na route principale OVD wana okanisi esili abala groupe eza na ba mibange na ba concession ya kosakana te na Lutendele na commune ya Mongafula na Kimwenza gare reference lac Mavale eye kopesa yo opportunite o souscrire na mabele okoma kolo lopango kasi oza kofuta mbongo ndambu ndambu ti okosilisa lopango ekomi ya yo mikanda nyonso okozwa courant ezali forage pe ezali mpo ozwa mai kitoko. Bango moko bakoki kodefisa yo sima obanda kotonga malembe malembe ti okofuta o mettre en valeur parcelle na yo. Ba terrain na bango ezali penepene ya macadam. Basalaka pe construction, vente pe modification ya ba barges, ba lanières métalliques pe ba pousseurs. Congo mobimba eyebi ye nde specialiste na masolo oyo. Batekaka pe toutes sortes ya mabaya lokola bois de charpente, lifaki, bois de tola, bois afromosia pe misusu. Po na kokota na contact na Abala Group, baza na kati ya Port Baramoto to pe obengi bango na numero oyo, 097 93 83 406. Ah abala groupe solution ya mobange mosungi ya bana mboka. Bonjour chers internautes, merci de m'abonner na biso tout ya Capage Télévision, merci na bino tout au soutenir biso de loin ou de près na ba prière, ba conseil, nyonso wana esala biso bien. Rosie Gucci toujours là, nalinga bino makasi, merci na ba oyo bokomela ngai, ba conseil na bino ekomaka tout vraiment tous ensemble eh? Tolinga bino makasi na makasi na Capage Télévision. Lelo naza na artiste comédien moko bino tout boyebi, ba oyo pe boyebi te pour la première fois na bino boko découvrir ye tout à l'heure na plateau na biso Dio Mystique. Ba salutation na yo derrière caméra esika ozali. Napesi pe mbote na équipe technique mobimba ya Capage Télévision, ba oyo baza na ba oyo baza te na ba oyo bake congé. Ba bonjour et puis ba ba mbote ebele, ba gros bisous na ye moko Cynthia Capage, général major. Ya Fifi, bonjour. Bonjour Rosine, ça va? Ça va bien, Kala? Kala mabe, tu as profité na pesa mbote na ba bandeko tout ya Capage TV, ba internautes tout balingaka Capage Télévision, ba ebele mbote ya trop et puis mbote na bandeko tout ya Turquie, na yebi so ba moninga ba sepela fort, moni moni moninga mutu na bango, mbote na Joe Mystique. En tout cas, kala wana ezalaki kaka mpo nazalaki mwa te, donc voilà. Kala vraiment, ozwi temps tourne. Si, en tout cas, nazwi temps, nazwi temps, nasali presque 5 mois na je peux je dis 5 mois na ba 20 jours comme ça. Bon, nde olobaka l'homme propose, Dieu dispose. Nakende vraiment te mpona kosala ba mois to ebele oyo. Normalement voyage nakende c'était pour un mois na ndambo. Ouais, nakende osala donc na moment nakende osala mon privé et ntango nabimi Kin nasomba vraiment billet na ngai ya un mois na ndambo. Bedaki un mois na ndambo, bout d'un mois na ndambo na osisa mama nosala mpona zonga, mais voilà. Tant mosusu okomi sur place okuti ndenge okanisa ye te mpe anopusa mwa ba raison mosusu ezali na kati esalaki ke na prolonger ntango molai boye banayebiki na manke bato ebele balingaka nga et puis par rapport à mosala tondo okutana na bato ebele mona nzela mais ya Fifi bato mosusu akanisi na otika bato be tokutana na bango oyo otikala wa omobanda otiki mosala osali boye non natiki mosala te. Ntango nabimaki, nabimaki pour un but et ntango okomi mpo okuti na baréalité mosusu, efale kaka kos'adapter na baréalité. Baréalité yango, yango nde tona besoin toyeba. Qu'est-ce que oumeli eloko nini bando osala vraiment kuna? Bon, en fait, ntango nake na début, ntango nake na Congo pour la première fois te naza na Turquie. L'année passée, ntango nakendaka, nasala mpe ba 2 mois, mais en fait nazalaki mpena trop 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 milie te nde ezalaka. Nayekaka master mwa notamment ne Wilson nasunda na mwa quelque bandeko mpe toyebanaki. Nazali plus kaka nasali mamonaki. Cette fois-ci, je me suis dit, bon, Turquie eza terrain moko boye mpe ya sika. Étant artiste, efena meka mpe koimpose mwa marque na nga, na sens ke oye mboka moko boye. Na début to nakomaki na meka ocréer mpe spectacle moko. Bon, toyaka kaka chaque fois nalekaka, fana démontrer puis de quoi je suis capable étant artiste. Na badébut to ezalaki période ya hiver, mwa malili mpe ezalaki. Na moment mpe to nayaki, napesi mpe leki na nga Dati Dikambala, mwana vie na biso Dadi Dikambala, toyaki ne presque même période. Nayebisi, c'est mieux to créer mwa spectacle mo boye, parce que bamasta mo bando apesanga force, apesi Yannick Poutine, mwa bandeko mpe bayando koyebisanga chaque fois, mais oyaka fe kotika mwa bilembo nde ekendaka kaka. Et après, j'ai na monté moi spectacle, tosalaki, ekendaki bien. Et première fois tosala spectacle mo pa Micho Dharma 243, napesi ye mbote, nerf solide Micho. Tosalaki, elekaki bien na mwa bandeko mosusu bazalaka wana. Après, plus temps epusana, tokomi mpe kosala baspectacle mosusu na baorchestre ezala na Istanbul, Collège des beaux garçons, orchestre ya bacongolais oyo bazalaka wana. Napesi lema, napesi leader Aristote mbote ya tro e ya Dadi Bola. Bande baza ba musicien congolais oyo bakoma koœuvrer, bavanda kuna mika nde ekendaka. Soki babeti musique, bakoma koassocier. Au fait, bango déjà baza groupe oyo ezalaka basé na Istanbul, baza mpe na baproduction. Et puis ezalaki na groupe mosusu mpe, mwa deux orchestre ezalaka wana ya leader Nuance, napesi mbote na vie ya belle. Tobande des fois so basali spectacle na bango ya musique, baassocie mpe nga, parce que nakomi koimpose marque quoi. Voilà. Et puis na badébut ezalaki bongo, nasali baspectacle. Après, eloko mpe umisa nga makasi eza fai tosala production moko le 30 juin. Donc en fait, nayozwa cope yango kaka na bamobikisi, je salue, ayobenga nga, je crois na ba fin avril ou ba début mai, si je me trompe pas. Ebisi nga no ndeko moko boya congolais alinga produire Mobikisi, Aida Lianza, avant Lianza akende États-Unis. Baya production le 30 juin de soirée mo lipanda na kati ya Istanbul. Ngabi eza ma idée ya bien e baassocie nga étant artiste oyo naa na Istanbul. Pour ezalaki nga moko te, mais parce que nga bango bazalaki awa, bosolola? Bango bazali na Kine, tosolola Mobikisi. Après, atia biso en contact na frère wana ya oyo alinga produire, ndeko wana congolais. Après, esali, en fait, baintégrer mpe ngai na kati ya projet. En fait, to biso nyonso wana toko se produire, vu que ngai naa sur place na Istanbul, nayebi baréalité et puis nayebi banani tokobeta baporte. Nayebi ke nde toza boye, soki fosala événement, nasola mpena na ndeko na bon, nde eza boye, yo kosuka par awa, tokokota-kota, tokokende awa. Oyo eza ve na nga tm cargo Trésor Motsongo aopesa a Landry Cargo, bandeko bamwa ebele, nayebi wapi tokobeta porte. Nameki kosola ne yabi pas mal na oya Istanbul. Ndeko mpe ayaka, asala, je pense, journée moko, tobimi, puis toke toluki salle, tonégocie, mais tofuta ye te. Non, à partir ya paiement, salle epermettre bapesa bandeko bavisa na Kine. Après, naobeta machine, bon, so il faut na parce que nalelo se préparer na zonga. Je pense Joe Mystique ayebi na nde yaki na ozonga ya na bamain. Bon, so nazongi, toya susu, ekoki kozwa ye su mwa peut-être temps ya babillet ekolia ye. Bon, nakanga nzoto, nazela comme vraiment chaud. Ntango ake, ndeko wana azongi États-Unis, ayebisi nga nazonga dans 2 semaines, tofinaliser. Et puis nakini mama na badémarche na bande déjà kobeta baporte na Istanbul na bandeko mosusu, je pense hp Redo, bandeko mo Hussein Saidi, gouverneur ye, azalaka na agence moko wana soki pamo bavisa. Et puis à partir ya Turquie, eseki akoaider biso na prise en charge. Donc na s'intégrer na projet. Mais après, malheureusement, ndeko wana, ntango banda akenda, asala sur retour tikma tosola faki dans 2 semaines, tofutifuti, yebika mambo nde ekendaka. Après, asala susi te, tobengana, tobengana plus. Mais pourquoi le mosusu ntango bando osola, mona que peut-être oza sérieux te ou bien makambo yango? Nga sérieuxité na ngai na okoloba yango te. Moi, je fais partie ya bato baka naka réglo na mambo nasalaka. Bato ebele ku bayebi nga na nga na mambo ya mosala. Des fois, ata mosusu natia mbongo liboso te, parce que so natie mbongo na nga, tosala bamosusu meme na ye na Istanbul wana, moto mosusu mosali mwa sport bomi, des fois mona yebisi nga mwa mbongo na osenga opesanga te, dans le sens où ke so na bino ndenge akini mbongo na ozwa na ndenge akuna nde mo te. Mais na libanda nangi nasala ata mosusu eloko mo bo mwa sport, bavi nanga bacharlie boutique baka wana, mosusu mwa montant mwa mokie nasali, nateki face, nazwi mpe mbongo, me esunga nga kote o mbongo. Sérieuxité, moi j'ai mis ma tête na projet. Ah, esa bien, baya baye, tout ça, eloko moko ya monene. Eh, spectacle mwa bacomédien quoi, mingi bamusicien bayaka, bacomédien. Mpa nga nayaki wana, eh, Christian Shoga, vie na nga azali libanda. Tonga tocréer bloc moko, sali spectacle pa monene. Puis le 30 juin eza journée historique. Déjà projet intéressé nga, ma par après tosololaki tout, il faut banda par boye boye boye. Bon, malheureusement producteur oyo ofalaka produire yango asala retour te ya koloba peut-être ti lelo. Aloba mpe eloko te. Aloba mpe eloko te, okomaka bamessage, arépondaka te. Et puis ntango nazongaki Kine, a nayebisi mobikisi, bon, entre guillemets, je sais pas, ntango mosusu ekomelaki coup, tu vois, peut-être koloba te ekomi charge même lui mosusu ko faire déplacer baartiste ebele, ça demande vraiment qu'il faut tia mbongo manger. Peut-être amonaki ke ekomeli charge. Poids, charge, et puis amoni manière mosusu ya koloba te ke bon, faut so ayebisenga depuis longtemps ke tosala lisusu te na ngai na créer autrement, peut-être nazonga Kine. Et puis par après kobanda période wana, sikoyo tokoti juin, luka sikoyo billet ya na ye na billet, nasomba billet na ngai aller retour comme problème ya babillet. Et puis année oyo, je pense bato bavoyage trop, batouriste bakoti trop partout, parce que soki tozwi 2020, corona ezalaki, bato babougeait trop te. Bato bamekaki en 2021, mais bazali toujours ka réticent, bato ebele. Mais cette année 2022, omoni corona pene ebetama lisusu te nde ezalaki. Et puis esalaki beaucoup de monde, bato bavoyage tellement trop et kozwa billet moi ekoma problème na bapériode wana. Donc c'est un peu ça esalaki moi raison naumela mpe na Istanbul. Ye Fifi, ndenge owumeli na Turquie, ozwi vraiment temps, obi 5 mois, hein? Si, 5 mois. Réalité ya vie na Turquie mpona omoni yango ndenge? Bon, réalité ya vie eza comme bisika nyonso, bapays tout, bato bavandaka, il faut obunda kaka mpona kosurvivre quoi, mpo kovivre. Turquie eza parmi bapays eza en voie de développement, mais sur le plan ta mosusu infrastructure, tocompare na Congo te. Turquie evanda mpena eza développé na makambo ebele. Vie mpe ya bacongolais, il y a des gens baovivre mieux na Istanbul wana, c'est-à-dire que Istanbul eza te kaka ke bato balekaka kaka. Moi, je connais beaucoup de gens baza na, parce que tour ya liboso to nayaki, na bandaki kodéplorer eloko moko, namona bacongolais neti biso bacongolais toni mambo ya bilamba trop, biso tosomba mpe mwa trop, mais yanaki mpasi odeku okuta baboutique ya bacongolais ezalaka basénégalais baodétenir ta mosusu mambo baboutique wana bango. Mais cette fois-ci nazongi, namoniki bacongolais baévolue. Nakutani kuna bacharlie boutique, bakeni boutique, ba ML boutique, FB boutique et Angola na Turc noir boutique. Baboutique ya bacongolais namoni yango ekomi ebele, c'est-à-dire ke bandeko mosusu bazwi mpe conscience ke ouais, à partir ya Turquie mpe tokoki koévolue. Ezaka te, ezaka pays ya transit te. Des fois bato bakanisaka kende Turquie, il faut kaka kotransiter, mais il y a des gens aussi baovivre na biso naye bandeko mosusu, mpona mpa kociter bamakambo na bango, baza aa na Turquie, matonga ta mosusu de ndako na Kini, tu vois. Mosusu mpe mpa na ye ekomeli mpe Turquie kosemble mpe difficile mpona kovivre. Eyaka ke nde Bible eloba biso, bisika nyonso makolono ekomi epesameli yo. So comprendre ke po biso des fois tokanisaka ke vie ezaka ailleurs to place mo yo okanisa destination na finale, mais okokoma mpe place mo ose retrouver. Ah, awa mpe nakomi kozwa nanga mpo oloko tolukaka biso to na vie eza kaka kose retrouver. Je pense que so ozo se retrouver na Turquie, okolongoba te faut nakeka États-Unis mpo oyebi kote okee te. Bisika ose retrouver, omeki kosala vie na. En tout cas, réalité ya vie eza normal, bajeune ebele bazobunda, misusu baya mpe na idée mpe ta mosusu fa transiter akende, mosusu mpe aya na idée wana, mais atiene base, amoni ke mwa 10 francs, 10 francs ezokota. Mosusu mpe okuta na oyebi soki aokoka mboka yango te, comme partout ya ndenge na baSchengen mpe. Akoka yango te, donc il faut akende kaka ou bien faut azonga na Non, non, bon, il y a de ces nokuti ebele emonaki azonga na ye, surtout bandeko oyo baza na bangola mwata mosusu, peut-être na Angola ndenge bana oganyele. Ça dépend, peut-être oye place mo boye, ozalaki na idée nango vraiment te. Su côté azalaki bana oganye mieux, akomi terrain sika, obi nde kinda amonaka nazonga na nga ta mosusu kuna na bana ovivre mieux. Mosusu mpe bon, naofonce ka soit nabeta kaka mobimba nakende. Mosusu mpe sur place biso okutana bato na vie nanga mo thème cargo na ba Trésor Motsongo, ovanda ne boye, aviva mieux, aviva bien. Okuta ti lisolo moko boye te, idée mo ana cargo, ana boutique, ana mampo ebele boye privé asala, c'est-à-dire que mpo na ye Turquie atamboli bapays ebele mako mpe côté mo bamoni, ah, na se retrouver na nga mpe. C'est toujours comme ça, la vie partout eya nde moto wana Kine, ah, bato mpe baolela mpe galère Kine mpasi ma moto ebele ma okuta mpe na Kine yango ya to basala bafolie. Tokenda na baboîte, omoni moto mosusu mpe akoti na boîte wana apandi, eza te kaka ayaka na mbongo ya mabe nde bato mosusu bakanisa. Non, aovivre na ye Kini, mpo na ye eza terrain bien. Donc partout la vie eza partout, ase retrouver na ye. Donc ce qu'on a omona du mal, moto ao se retrouver na Kine avant kaka neta faut nakende kaka. Non, c'est ça que je trouve un peu absurde, c'est un peu ça. Ye Fifi, tocontinue kaka ndenge ozala na Turquie bongo, évolution ya théâtre libanda, otrouve yango comment? Évolution ya théâtre? Ouais. Ouais. En tout cas, théâtre évolue bien. Déjà, moi, c'est que j'aime théâtre etekaka ndongo nga déjà mpona bosi mpe koloba mpona omonaki mosala tosalaka. Deux fois tant tozala na bakini, toyeba mpenza valeur nango te. Tosalaka théâtre, teka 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 biso. Moi, je vivais que de mon art. Par exemple, nga nasala mosusu te, na cop te, na ofanda na art na nga naya natekeli service na nga, eza elongi na nga na mosala na nga. Par exemple, bandeko mo basali restaurant M Kimpa, bana besoin baartiste basala promo, moi je viens, nateki yango. C'est à dire, théâtre oyo tosalaka eteki elongi na nga. Ocomprendre comment tovivre nango. Art ezo évoluer bien. Lelo bachaîne YouTube ekomi ebele. Théâtre, toza su na baCD te depuis longtemps. Toomokende déjà, je pense ba 10 ans oyo oyo toyoki vraiment théâtre etikala kaka na YouTube, parce que baplateforme ya YouTube wana, oyebi kaka nde évolue. Omona mnaki eza oyo baa na cote plus élevé par rapport à libanda. Tokutana na bacongolais te après, tomona yango na chaîne YouTube oyo te, tu vois. Ça veut dire que bato batala yango peut-être a mingi. Mingimingi ezala bato ya libanda nde batala yango plus que awa na Kine. Bon, oyo eza vrai. YouTube, diaspora hein. YouTube oyo eza vrai. Consommation bien, en fait, coût ya YouTube yango te permettre na Congo bato batala yango mingi te par rapport internet. Eza trop cher au Congo qu'ailleurs. Par exemple, na Turquie, tayana partout na tambola, wifi ezali. D'abord nde tovanda na baappartement banini, chaque ndako eza na wifi. Wifi eza moins cher que connexion ya téléphone boye. C'est-à-dire que c'est facile bato batala. Donc okovanda boye et puis eza connexion un mois eta mosusu illimité, 6 mois esila. Donc okotala autant, okoki kotélécharger autant nde moto alingi. Mais na Kine nde tosala boulot boye, towana du mal ya ko bato baconsommer biso na bafin fond ya Kine. Par exemple, bato fo azela yango na baCD, CD kufa neti na bafin fond, neti nayeba bathéâtre mosusu tosala, bapirata yango kaka ndenge akini. Bato bazando wana, omona yango boke kota bamaluku ta mosusu loin kote mo boye oyo okondima te ke na okokuta boulot no wana. Mais eke na ndenge ya CD, bato batélécharge, baotala. Mais bato wana, ntango mosusu soki obetela bango YouTube na bacoin mo boye, mpe na bacoin mpe reculé, baza vraiment na idée ya YouTube te, ou soit ah, bato bayebi kaka eliaka mega ekendaka. Bon, lelo petit à petit nde bainternet, baréseau yango ya communication koma mpe mo ba 1 giga banini, bato quand même bakoma olanda. Mais tocompare yango te na diaspora. En fait, diaspora moto econsommaka autant. Donc bapays to ya libanda oyo internet eza mingi. Et le problème maintenant eza ke na Congo, badécideur na biso to l'État, faut omoni mambo bafibre optique wana. Je pense que so eza effective aujourd'hui, connexion internet ezala moins cher, bato bakona consommer biso localement. Po normalement Congo toza pays mo boye nde tomoyoka, toza ba plus de 100 millions d'habitants des fois nde toyoka. Imagine toi ce que so connexion internet ou bien accès internet eza mpona tout le monde, bato nyonso baa na accès internet. Si les 100 millions, si kaka 10 millions kaka bato baa na accès à internet vraiment ya comment te tobanda ozala consommer? Omoni répercussion nango même eza na bamusique na biso. Les artistes dans un pays de plus de 100 millions d'habitants ba du mal à atteindre 1 million de vues na journée. Omonake esalema nango te na Congo. Quand je dis na 24 heures, bana musique na biso ebanda, baartiste congolais basé au Congo, omonake moto asala yango aza te. Peut-être faut eleka 48 heures nde baatteindre 1 million. Mais dans un pays de plus de 100 millions d'habitants, il fallait vraiment to otie eloko nde tomona badiamond basala yango. Ata olobaka eza sport, mais na internet na Tanzanie kuna yango, accès nango eza facile na bato to omonaki baartiste na bango to biso to toza lelo na monde ya réseaux sociaux. Omona artiste moko na Tanzanie moso oyebi ye te, motala na Instagram ne bamillion d'abonnés, bamillion d'abonnés eza bato na bango mono na mboka. Donc ils sont consommés autant na bacôte d'Ivoire wana. Omona déjà ke bablogueur na bango, bayoutubeur, comment bala consommer, contrairement na oyo ya biso. Biso toopene awa, to à peine difficilement toopene ya koatteindre peut-être ba 100 000 vues ata na 24 heures. Bathéâtre congolais nyonso eza awa, bachaîne ya bacongolais to eza ebele. Bathéâtre na oloba, omona chaîne moko te atteindre mpena na 24 heures abeti 100 K. Des fois faut au-delà 24. Moi, ça me fait mal. Mais totala basérie neti ya basénégalais, totala série mo boye, Maîtresse d'un homme marié, ebetaka 1 million de vues des fois na 24 heures, ba 800 K. Pourquoi pas biso? Mais so olandi yango, bato bakonsommer d'abord localement. Oui, bango parce que mona. Force biso moko po diaspora na biso eza éparpillé autant awa, baza autant autant. Mais na Congo, soki accès eza, théâtre tokosala ezwa valeur to libanda plus moto ekonsommer yango. Mais du moins mosala ezo évolue bien pour ceux oyo bazo kolingi koévolue. Naomona mpena natalaka SB. Hein? Natala théâtre en entièreté te. Natala na théâtre mobimba te des fois présentation nakota déjà euh, dans les 10 premières minutes nata mpo nga nakoma bafilm nazwa bena temps ota mobimba nakota ah, ah, c'est en tout cas baoke bien. Il y a de ces chaînes oyo bana bathématique ya bien mwa benaki awa thématique na bango eza kitoko, mosusu ya thématique eza moins bonne, mais ntango mosusu casting koto ezalaka kitoko to koto baprésenta plus luxe, parce que bathéâtre na biso eza bo mosusu théâtre ne eza aopesa plus décor eza makasi quoi, tu vois, à côté décor, voilà. Donc tozo chacun azo évoluer na ndenge na ye, mais au moins eza satisfaisant. Merci beaucoup Fifi. Ntango otalaka bachaîne, bachaîne na biso awa ya YouTube ya bandeko na oyo basala mosala wana, chaîne nini vraiment oyo ozala so otali okuta vraiment bino awa vraiment professionnalisme ezali, ye vraiment alandela banorme? Oui, et bachaîne ya professionnalisme esi ebele biso totalaka. Non, moko kaka oyo vraiment mona, oui. Non, non, bato nyonso bana professionnalisme. Non, eloko wana ye bato ebele, bato ebele vraiment badéclare: ah non, totala auti opesa exemple neti ya bamaîtresse d'un homme marié, bainfidèle wana, totala yango omona eh professionnalisme vraiment ezango, makelele eza te. Mais batetre na biso awa oyoka mwana verni libanda, ezoyoka. Bamakelele. Biso public obie biso bacongolais tominimisaka koyoka baverni libanda. Te, mais tocomparaka. Bocomparaka baverni, ça fait partie na quotidien na biso bacongolais, eza réalité ya Kini. Quand on tourne théâtre na Kini, il faut boyoka mpena mwana pondu mpe azoyeba lekisa, ah mwana pondu. Ekipe osamaki eyokana te wana kati ya ndako. Ezo Tant que yozala na ndako, ça dépend milieu oyo okoyoka yango te. Je pense ovandi na ma campagne, ovandi na Mont Fleury, bamona pondu bakota mingi te, bana verni bakota mingi te. Mais ntango na na Ngiringiri, Kasavubu, na partout bacommune to etikali oyo quand même bana accès même na libanda tocomprendre, libanda na babalabala tocomprendre, na ndako comprendre. Et ça, ça fait partie de la réalité na biso. Côté na meke mpe kofaire expliquer quelque chose. Public na biso d'abord eza complexe mo etambola na public congolais. Yokanga eloko oyo, totala bafilm ya nigérien, vous demandez le professionnalisme. So osali scène, séquence, baartiste baos'embrasser de bouche à bouche. So otali ya banigérien, oka mpena bato kuna, ah bato baprofessionnel. So otali bacongolais, ta bato bakindumba. Je te dis, on lit les commentaires mutuna. Maintenant, qu'est-ce que ces gens veulent? Vous voulez une chose et son contraire. Public na biso congolais atia biso mpena omona baota film ya nigérien na biso, scène mwasi na mobali baopesa na babisou, ah bato ba baprofessionnel bakoti na scène. Si on le fait ici na babiso tosalaka, ta babaki ndumba na bango, biloko na bino toyina kotala yango te. Bayebi bino mpe. Po bayebi biso. Maintenant, vous voulez, c'est quoi le professionnalisme? Alors quand vous bolingi biso, vous nous voulez bolingi entre nous. Siko quand une scène ebima bima mpe. Non, bon, mais ça, toi tu penses na banigéria mambo wana ebima te. Vous voulez une scène professionnelle na du genre wana, ok, tolongola babiloko wana. Et par exemple nalongo bascène wana mpona public kaka congolais, so batali ya banigérien, vous appréciez professionnalisme. So ya bacongolais kaka ta bakindumbo baosala o mpena légère, o léger o na nini bo. Oh, mais vous voulez une scène naturelle, normale, c'est professionnel, ça fait partie na boulot mpa na biso. So osala yango, bato baosepela yango te. Chez nous, le public alingi film esila ndenge ye alingeli. Par exemple, la plupart des films africains, de toutes les façons, ça finit toujours moto abanene na pasi ya suki abongi. So osali film le contraire nango, bato na suka na commentaire: si c'est bien te, ayebosita film te ake bien te. Chers frères et sœurs dans les Seigneurs, l'église Source de Vie, extension de la Borne à Liège, organise un mois de marathon de prière. Nous dédions ce mois de septembre, mois de la moisson, et nous voulons moissonner tout ce que nous avons pu semer jusque-là. Vous savez, il y aura beaucoup d'activités que nous allons faire, notamment à l'agapé vers la fin, mais il y aura également beaucoup de serviteurs de Dieu qui vont défiler. Nous vous invitons à nous rejoindre, vous qui êtes à Liège ou dans les environs ou dans toute la Belgique, partout où vous vous trouvez, même en France, dans l'Europe, nous vous invitons à nous rejoindre pendant tout ce mois de septembre dans ce marathon de prières, mois de septembre que nous bâtissons comme le mois de la moisson. Jeudi et vendredi de 19h à 20h30 et les dimanches de 16h à 18h. Où vous pouvez nous trouver, nous sommes sommes sur la rue Herman Relo à 4020 Liège Amercœur. Nous sommes pas très loin du pont d'Amercœur. Donc dès que vous arrivez au pont d'Amercœur, vous trouvez, si vous avez votre GPS, vous pouvez facilement trouver cette adresse ou tout simplement vous repérez l'arrêt de bus 17, juste à côté du pont d'Amercœur, et la rue Herman Relo est juste derrière cet arrêt du bus 17. Nous vous attendons, nous allons rencontrer le Seigneur avec vous ensemble. Le Seigneur vous bénira, le Seigneur nous fera à nous tous du bien. Le mois de septembre, c'est le mois de la moisson et nous allons célébrer ce mois dans la ville de Liège. Que Dieu vous bénisse et nous vous attendons. Merci. Nayebisa bino ya sika yango eye agence na bino ya kitoko Royal Travel Agency, bokozala desi te mpona kozwa biso, eza nango na facilité. Facebook na biso eza mpe kaka Royal Travel Agency directement obeti, et puis email na biso eza directement Royal Travel Agency 0d arobase gmail.com. Wana soki ocontacte agence na biso, bokozala desi te. Et puis tooffre bino bamboka ya kitoko oyo bolingaka, vraiment les voyages à votre portée. Toza wana, totieli bino Chypre, Turquie, Roumanie, Biélorussie et Canada. Agence na biso eza na assurance ya kitoko. Baoyo bakosolola kitoko bakomona makambo ya kitoko. Bovene ebele, boya ebele, selon ya paka na paka, paka na paka, sukali ekoma mungwa te. Tinya balobaka wana, agence na biso eza kitoko makasi, Royal Travel Agency. Mpona kocontacte biso, adresse na biso eza facile, lie eza ke non te l'agence, mpona komona biso directement na boulevard du 30 juin, référence Equity Bank PCDC. Donc contacte biso na numéro na biso oyo ya agence, eza 081 60 24 373. Directement ozwi biso contact yango na bandeli mpe yango batie awa baaffiche. Contacte agence Royal Travel Agency, bokozala desi te. Et puis mpona surprise ya kosepelisa bino na baoyo nyonso baétudiant, baétudiante oyo balingi batanga na Chypre, tosolde, tobwaki ya kobwaka e makambo nyonso, okozala desi te. Agence Travel Agency kitoko ya ndenge wana, diki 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 diki. Bana ya Canada bakoyamba bino kitoko. Bomoni bato ndenge bazovoyage direct, bakomi na mboka poto na mindele, Biélorussie, bokozala wana, bokosepela. Et puis na kati ya Canada, Turquie, Chypre, to offre bino Chypre na prix ya moins cher, na 1650 $, osisi makambo nyonso. Le professionnalisme eza na bachaîne ebele. Bato bayebi exigeant na boulot na bango, neti sere na biso Belvi Kande, aza exigeante na boulot na ye. Elle a un bureau, azwaka temps baconcentre makambo na bango. Sb baza na, c'est-à-dire que eza na bato bana baexigence selon moyen na ye, capacité na ye. Soki epa Naomi Barcelone oki otourne, aya mpe na exigence na ye. Moto na moto aza professionnel selon moyen na yo atie. Eza mosusu aza awa, bafilme na ye par exemple, omona aza na bathématique oyo abordaka, bathématique na ye par rapport à bato batalaki, ya kolekisa bascène moko boye te. C'est vrai, bamisusu baa na légèreté na baséquence mosusu elekaka, oyo bato badeplora des fois bathéâtre na bino, bêtise eleki. Peut-être bêtise oyo na chaîne oyo oyoka yango te, c'est-à-dire baa na rigueur koto koto ekoleka. Ta mosusu mpa na nga anakolekisa yaki comédie, mais okoya ta mosusu pa Mimika Bongo et pardon, Mimi Kabeya, napesi Mimi Kabongo mpe motisere na biso. Mimi Kabeya aza mpe na bafilme nini na logique nango. Professionnalisme eza, mais sauf que moyen eza limité. Par exemple, oyo lelo bachaîne ebele tia su mabanga te, okuta boyeboye balimite mama mabanga. Pourtant olimite mama mabanga, tu payes l'acteur combien? Mabanga wana toencourage yango te, mais eyedaka nde navandi. Ah, nazali na Turquie, nazali na master moko ya joueur Izali Chibango, ayedaka nga ata mosusu na manière koyede eza bamabanga na bafilme. Oui, c'est pas bien koencourager bamabanga, mais des fois biso toexagéra yango. Eza bachaîne mosusu, on exagère, je le sais, mais eza bato mosusu bayebi ko bon na accepter libanga, mais quand même eza cadré na lisolo. Le mal est que biso ta mosusu omona besoin enchaîner bamabanga, ezocadré na lisolo te. Ou des fois tu vois une personne aza pauvre, bazocite bakombo bato babonga, c'est-à-dire déjà oza na relation ya bato bayebana, yebana, yebana, c'est que faro ozala bien, tu vois, place mabanga tocanalise yango te. Tout ça est faire partie na professionnalisme. Na professionnalisme ya mosala. Bachaîne mosusu okuta par exemple epai na ye awa libanga te, efe afuta mpe ta mosusu mpe quand même ye. Le point mpe eza yango wana, combien bato bafutamaka. Ngai nazali na Turquie, il Fallait na tourner na film moko ya baturc, série en fait, comme figurant. Là, ça se passe comment? Eza lokola biso te, bato babenganaka benganaka, naza motu mama asa. Non, là il fallait leka na agence moko. En fait, agence motu ye recruter baacteur na bafigure. Donc bakolo film so baza na besoin ya main d'œuvre boye, il passe par cette agence. Nazali contacté na fille moko, c'est une Camerounaise d'image na mpe mo te, azali mpe na bacircuit. Elle m'a appelé, azali na besoin bafigurant banoir pour un film, une série plutôt. Na contacté na biso mpe vie na Christian Shoga na ese dati, tozali na groupe WhatsApp et Jerry Matondo, je connais, baoluka bafigurant bakende. Maintenant, je nakendaki lisusu te na suka parce que par rapport à mbongo wana oyo ezali na kati, donc batie mo montant moko limite. Par exemple, soki oyo ozwaka autant de zéro, osala ozwa boye. Entre temps, on sait que moto ya liboso ayaka contacter biso ezalaki baonofuta yo par heure, tu vois, on te paie. Maintenant, agence wana moto ye retenir mbongo. Donc une fois yo ndimi, so il fallait bafuta yo pendant 10 heures oyo osala, bango bafuti nango ya une heure. Mpona ah, tokeka nde mona biso tokima na Afrique. C'est-à-dire, maintenant eza faute ya baorganisation, mais baagence wana baluka baretenir mpe pourcentage, mais ebele na motu ya motu. Après, je suis plus allé na bagroupe WhatsApp na bango. Des fois, si un film, on écrit, il fallait te tourner, mais omonaki avant déjà de tourner, on me demande ma photo. Ah, j'ai envoyé ma photo, taille na ngai, poids na nga nyonso. Batuni yo na kati agence, tu envoies ta photo, opesi badétail ya makambo na yo nyonso, otindi na kati, et puis on te dit boya oluka yo na ndako. On va me prendre à 3 heures du matin pour tournage, fait donc na moi ville moi à côté. Tu vois un peu différence, il y a à l'extérieur na biso toza batie budget moko boye conséquent pour les tournages de film. Biso ici, babilo mosusu, à la rigueur tokosala yango te parce que mbongo ya mokie. Toi, tu opekisa moto ma mo boye, mais ofuti ntango mosusu mokie, tu vois. Mais on essaye, je vois bandeko vraiment professionnalisme de plus en plus. On a notamment olinga pour même lelo public oyo etala lokola omota banovela, c'est monde vraiment koexige biso mpe trop. Malheureusement, baoexige biso trop, mais towana même moyen te na bato wana, tu vois, voilà. Merci beaucoup, Fifi. Tozalaka na professionnalisme wana. Question mo eyeli ngai: ntango otalaka théâtre Muyombe Gauche, mabanga, ntango otala théâtre Muyombe Gauche, non, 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 yo oza artiste, oza artiste, yebisanga nanu, bamabanga na bapublicité wana, wana ezalaka kaka nde outaka oloba motu lia mosusu aidanga ou bien toyebani, akozala producteur, ezalaka baremerciement ou bien ezala ndeni? Ye moko earrive mpe ye moko ayebisi yo, ayebisi banani, baartiste na ye, moto akomi film, non, nde eza boye, rôle no eza boye, mais il faut bwakelanga motu boye, akomeli bana papier, bwakelanga motu boye, bwakelanga honorable boye boye, ou bien ezalaka bango moko, yo oye na mabanga na yo, banzi obwaka par-ci par-là? Non, et arrivera na ancienne configuration, bafilm so otali bacd wana, so otali bafilm bacd, bathéâtre banzonzinga, baseloka mabanga eyaki exagéré ke lelo. Par exemple, ezalaki baproducteur ayede na liste ne baproducteur bauta poto, batala ayede na liste na ye déjà ya bato na ye, fo bobwaka. Osantiki oza artiste, oyebi mpe moto yango te, baza obligé mpe. Ntango na séquence fo bwaka x y, ntango mosusu mpe oyebi ye te, bwaka na bato, bato na ye ndenge ayebonga na bato basoutenaki biso mpe na même neti nga. Moi, je produis na chaîne na ya Fifi TV, na producteur ya bafilm na nga, mbongo ebima na poche na nga, nazwaka mpa motu te. Mais des fois ekozala, ah, nasona Oscar Marito Jogo, millionnaire en culotte, na mpe mbote. Ah, Jogo nde na abone, na besoin nasala ta mosu eloko mwa bwa, tozali abenga x, apesa o mwa ebakisela. Isaac Chibango international, nga fana tourne, esenga boye, zwa bato wana. Peut-être manière ya koremercier bango biso na nde ezalaki eza mabanga. Mais ntango lobi théâtre, vie na biso Muyombe Gauche. Muyombe Gauche aza na style na ye. Le vieux, il n'est pas na configuration ya YouTube. Déjà nalanda bainterview na ebele, ils s'en fout même ya YouTube. Omonaki batikala na oyo ya bango, c'est-à-dire nde baclassela makambo na bango. Eza non, nazwa chance ya kotourner, non, nakoasiste ata tournage nete komona nde bakendaka. Mais ce qui est vrai, baexagéraka, baexagéraka, mais les gens balingaka ngo na kiti, batala yango bongo, tu vois. Audience to dimanche omona ezalaka makasi, baki bato babayaka bayaka, oh, théâtre nini. Nga akenda théâtre wana, natika yango, nakuti yango mpe, mais je regarde des fois po biso na ndako, so ngai se divertir mona dimanche wana boye, so si otala boye, mwana na suka théâtre mimi oso otala. Des fois je regarde po nga moto alakisanga théâtre, fi nanga Lindala, napesi moto ayebisanga théâtre ya moke na ya monene ezalaka te, groupe ya moke na ya monene ezalaka te. Abi tu peux toujours soutirer quelque chose, c'est-à-dire nakoki koboya, ah, théâtre ezalaka classe te, nakotala yango te. Non, okotala boye. Moi, je crie des films. Nakoki koyiba mpe mwa mayele ata na extrême mwa moke wana déjà epesi nga mpe idée na développer na nga. Donc du coup nga napona eloko ya kotala te, bien que natala na nga théâtre tout le temps te, mais peut m'arriver na nga natala mingi théâtre surtout na bato. Bino bokota botala na œil na bino, nga mpe natala na lisu na nga étant artistique. Moi ah bango eloko moko bakosala peut-être badéveloppe bien te, mais nde eza bien. Mais ce qui est vrai, Muyombe Gauche asala bascénario ya bien. Si moi je peux dire, il fait des très bons scénarios. Pour moi, que théâtre ne bene babo bandaki ezalaki histoire ya bato mosusu abalolaka balola yango, mais au moins jeu d'acteur nde ezalaka problème kuna. Omonaki baacteur ba jeu d'acteur nde ezala un peu problème, mais il fait un très bon scénario. Merci beaucoup ya Fifi. Lelo génération na bino nde boye sika wana, surtout bino ba jeune ebele bazoqualifie bino ba PD. Ntango oyoka yango esala yo ndenge nini? Surtout bino bobouja bouja un peu trop, voyager et tout. Balobani bapd, bokoma bapd misusu. Ntango bovoyage, bokenda bamabala misusu mpe mibali na bango babengisa bango, omona bango mobali ko abengisi yo, yaka boye. Bon, moi je pense que ça dépend ya éducation ya mutu. D'abord moi je suis chrétien de base, nakoli nango, je sais déjà que homosexualité eza péché, sans pour autant moto atindika nga. La Bible m'interdit, je le fais pas. Mais après nde tosala boulot boye, que tu le dises nasala yango ou pas, bato nde bango qualifie ata bawana bakendaka kosala likambo boye. C'est que je finis nga voyage nyonso nasalaka, avanda na bato, bato navanda na bango bamonaka nga. Nazalaka na Dubai, napesi bamelo mayele ayako na Kine awa, vi na nga Christian Sokoto, Christian Mozungu, napesi bango mbote trop bana Dubai, Herman Ngumba, napesi Aigle Chibola mbote trop, nouveau marié. Bayebi biso bayaka na chambre na nga ntongo ti butu, naki nga moko, c'est-à-dire chambre na nga, baoya bayebi na ti na chambre, bakoti na hotel, tovandi ta mosusu, tokaba na 3 heures, 4 heures, nalali, nabimi. Donc oyo nasalaka, nakenda kosalela cope wana to bamisusu bakenda kosala, je sais pas bao bakendaka kosala yango to qu'est-ce qu'il gagne. Nako condamner baoyo basala. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rit Beauté aye lisusu. Cynthia Kapash auti kosukola, apakolaka bagamme de beauté ya Rit Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo, ata bebe ya kopakola yango, olingi te na yo ekita te, emata te, ozala loka mwindu kitoko oyo éclaircir poso na yo, oye a gamme oyo. Mafuta na biso yango oyo, yango nde mikolo nazopakola. Oyo eza na base ya papaye, savon na biso eza na base ya papaye, mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te. Rit ya Beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota, babuto ezosakano makasi, ozala na poto, ozala na Afrique, buto elingi yo, elongi mafuta, oyo solution Rit Beauté atieli biso yango. So omonaki batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu, Rit atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergie te, donc nyonso eza naturel. Omoni savon Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo, ozwi sérum nango, otie na kati, eza na inconvénience moko te. Oyo ata bebe ya opakola yango. Nazo recommande bino bagamme ya Rit Beauté, bozala vraiment déçu te. Ovoyage, ovoyage te, place ya moi, place ya moi te, place ya malili, en tout cas bagamme ya Rit Beauté etika kaka intacte. Na conseille bino bozala kaka toujours fidèle na Rit. Ndeti nga, bomona poso na nga ebebaka te, bosepela na poso na nga mikolo natingami kaka na Rit Beauté. Rit Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Papa, oredezo yango oyo, est-ce biloko yango esi eyaki kokotela? Eza wapi? Mbote na biso, mbote. Mama Kapash, yo mpo oza awa na Wagadezo na conteneur oyo bayebisi nga serie eza awa makasi eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango eza facile. Kobosana te Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino batu bovandaka libanda mboka mpo olala na ba conditions ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa obosani eloko moko. Nabosani nini? Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na ba petits colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe biloko ebungaka pamba pamba, hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozua bake kotikela yo ti na porte ya ndako. Oredezo soki oyaka te Congo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto mpo na kotinda biloko, tala ba adresse yango wana na ba numero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongué dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Britney-sur-Orge. Maman Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Chéro asala yango. Moi na part nanga je le fais pas. Je le ferai pas parce que je suis un chrétien. Abanga Nzambe non seulement pour les hommes. Nayebi te tout tosala yango po to gagner quoi? Ba mituka oyo tosomba. Pardon? L'argent peut-être. L'argent, bon, l'argent si je travaille, je sais, l'argent c'est toujours difficile partout. Nayebi que eza facile. Moi théâtre na osala. Je te dis Rosine, moi nga na osala théâtre oyo. Ezala ata 20 dollars oyo ezala pasi na époque moko. Je te dis 20 dollars. 20 dollars ya pena ke moto akabeli yo ata ya libanga. Théâtre ya kino mona tosala théâtre ya kino efutaka te. Théâtre ya kino peut-être soit leader et comment futu ba contrat moi ba publicité mais ba acteur na ba groupe je le dis ezalaka boye. Théâtre ya libanda oyo tosala biso ya YouTube ekoma kopesa biso okoma kozwa sikoyo ba relation. O comprendre théâtre ya libanda moto okoma kosunga ata mosusu ah ozwi relation ndeko mwa aza libanda. Naza neti na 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 kin na na bamasi ebele na Turquie oyo nayebi ah tonton Ben ya nde nini garçon sera Istanbul na besoin bilamba c'est-à-dire neti bilamba na na tala mutuluka baninga ba na Istanbul nakofanda mpe na kin 5 mois 6 mois na obenga boye atindela nga forme na olata théâtre ya YouTube eyeda biso c'est-à-dire que eza étape ceux qui font ces choses ntango mosusu mpo ba apparaître etali bango nga na théâtre nasomba ata ba 4 voitures tu vois nakoma niveau moko na 4 cars mais moto amona yango te moto ayeba yango te déjà nalinga vie ya koapparaître te kolakisa bato kende na boye naosala yango mpo na nga na ya théâtre nayeba mpe te na bando voyager mais koma mpe yango na facilité mpo naza nakobenga moto moko boye naluka billet ta 2 3 bato bakokangisela nga billet sani ekoka na oke c'est-à-dire eza étape par étape ovie nanga te mais yebisa nga bi ya fifi mamu bakendaka nango moke moke ako moto mosusu aexplike omoni lelo ah akoma patron mais te dit banzela aleki mpo akoma no ndima te ah moni ngai kuta mosusu nakoma pays nake angola naleka na difficulté moko boye tu vois biso lelo peut-être biso lingamba moko topela bamonaki na opela mais moi je le dis toujours ngai nasala yango te peut-être so oyebi bato basala yango mais kana kotuna bango qu'est-ce qu'ils gagnent baza ebele tangelanga ata moko mibale baza ebele nga na otanga te oyebi bango ngai nayebi en fait biso toyokaka nani asala yango mais tomona yango te tomona yango te pourquoi parce que bango mutu nyonso na conscience mais pourquoi sikoyo balobaka bino pourquoi oyebi ke na ba époque wana ya badadi ya banani José de Londres mambo wana ezala te bino kaka boye na vague na bino komika e azala pede ya bima na nani ekomi c'est vrai na époque wana ezalaki bon je sais pas parce que na époque wana mpe réseaux sociaux ezalaki vraiment répandu neti lelo te peut-être sur réseaux sociaux ezalaki neti lelo na époque peut-être bascandale mosusu engana nobima moi je ne sais je ne sais pas de dire que na période na bango Et bango mpe mabe ezalaki ntango mosusu koleka na viva periode wana mwa mingi te mais je sais que bisika bato baza oyoka ntango mosusu babiloko ezali mpe ya koleka trop ce qui est vrai génération na biso mpe tolingi mwa vie apprécier mwa trop ça dépend tota neti ngai na voyage eh, voyage voyage yango comment je sais pas badifficulté mosusu nakutana nango neti ngai je suis pas genre ya bato oyo na pasi na nga nalakisa yango motu te même si na ogalere ou quoi bato bayebi te donc et y a peu de personnes okoyebisa mpenaki moto okobana rosine soki oapire ngai te ata nazangi 100 francs ya transport na oyebisa yango te so oza pire à moins que oza pire nga oyo na sire naki ah Joe mystique akoma deya Joe moni na na mbongo ya transport te ah Omoni na niveau wana na mosu na masa mosunda dama sunda ya ndeni nga vraiment na lie te. Moi, je garde ça pour moi-même à dire que vie eza facile te. Naa na posa koapparaître te, naa na posa bato bamona ngai te ke nakoma to nini. Ce que je fais, nayebi ke eza étape ya vie. Il y a un moment tomataka, un moment okiti, c'est ainsi vie nde ekendaka. J'accepte moment tout nakenda yango, eza te naokoka te. Il faut ka bato bamona ngai na na car nde bajour na na motuka te na ye, j'ai pas de voiture. Bomona ngai nazwi moto na ngai, nasali nini, si place esengaka moto nake mpo na rapidité ti boye, mpo na ya ti awa embouteillage eza. Moyen nakanga te express na eza nini ya mpo nakanga express na ngai na émission te, wileri nyonso ya kokanga. Nazwi moto na nga, moto ya otika nga na ville ti place bureau ya Capage TV eza. So omoni nga na moto, j'accepte. Motu mpe amona nga na motuka, ayebi ke oyo ayebi, ayebi comment na fonctionne ati mpo soda osalaka te, voilà. Entre vous, bolingana mpe? Kolingana neti ndeni? Ya mwasi na mobali, tolongo na mamba bakipede na. Ah, olongo na oyo wana okoti na eta mosusu. Oui, ça se fait, esalemaka partout, hein, partout bisika basi na mibali bakutana ya mpe ndenge mo ayo journaliste Joe Mystique a réalisateur, bamisala oyo to esala bato bamonana tous les jours. Je dis misala to esala bato bamona tous les jours ebotaka bolingo. Ndenge na baekole tobandoki koluka vie, école tokenda mpona osala koluka vie, non mayele ma motu omoi bato balingani na kati ya école po babenga baamour scolaire. Omoi na kati église, nayebi te so babenga yango amour nini, ecclésiastique soki nini. Amour chrétien. Amour chrétien, amonaka na kati ya prière, frère mo apesa intercession, alinga sœur mo boye. Pour dire que partout bato balinganaka, bisika basexe opposé ekutana mwa kuta na kati église, bisika bana bakopekisa ta mosusu. Pasteur David Pacha na Istanbul na pe moto abi te awa bokolingana te, mais bato bakolingana. To pasteur Shekina Katomi na assemblée winner abi bato bakolingana te, mais y aura toujours bato bakolingana mpo ebandaka na un pas. Donc pour dire vrai, partout bato balingana. Neti yo mpe nayoka eloma wana ke obanda obima na, nayebi te so bozala ti lelo, Baby Donja. Nani? Baby Donja. Ti ngai mwasi na nga motutu ayebi Jo Misiko, oyebi mare non? Non, avant mare, avant mare apale histoire moko wana bozala, nayebi te so boboyani, okoloba boboyana, mais te te. Oboya yango carrément ke tikala obima te? Te, je l'ai dit, Baby Donja, en fait napesi moto mpe namona question ngo ti zonga ye place mo atuni nga doya lisolo. Ata leki na nga, tobandani boulot na baquartier ensemble, tobanda en fait bato banda préféré kostipula couple artistique nde totourna mingi mwasi na mobali. Kasi ebandaka na couple artistique ti neti nani, non, Ronel na Grâce. Basi Grâce oyo, Grâce oyo yanga? Nayebi te, Grâce ka. Te, peut-être oza na information. Ebandaka groupe artiste e ye na ye vraiment esimbaka, mais na nsima mpe kuna ezala ya solo. Non, yango naloba ino na début, basentiment ekobotama, sentiment ebotami mpa nanga moko, epa na yo eza yango te. Tojoue na biso etan bahumain, peut-être couple artistique ekendaka bien, bato baapprécie yango, bato bango loba abolingana, ok we bino bon, tomeka nano. Des fois bagoût na nga eza ya yo te, so soki kaka na boulot ekobanda des fois, mais nga naza mobali na ye te, sa petite sœur. Tobanda osala mosala ensemble, tu vois, tosala mosala ensemble, touta côté moko, chacun na temps na ye, nandaki kotia poids na mosala na ye. Et voilà, aujourd'hui moto évolue, nga na mwasi na nga na na mwana tout nyonso ayebi madame na tout, tout, tout. Donc naza na relation na ye te, pour dire vrai quoi, ce sont toujours Donc bozalaka na relation professionnelle? Voilà, barelation professionnelle esuka nde tozala na bato tout na relation professionnelle na bacardozo, bamukania, baluna mimika bongo, baza ebele. Tozala relation professionnelle, bacopine banini ke tosali boulot, totutani, voilà, oyo ekoma par après. Donc là, c'est pas moi. Mais conseil nini okopesa na bandeko oyo balingana vraiment ya solo? Yo oboyi, non, obetaki relation professionnelle. Te, wana ezali professionnel, mais mwasi oyo anga moto nazali na théâtre, nga naza na Grâce oyo osalaki confusion bi azozala. Non, Grâce na yo te, Grâce na yo te. Baoyo balinganaka. Ebele bato ba YouTube bozalaka na makambo ebele ya Jo Mystique. Oyo biso totali bien, bapoison mpe nde bacomédien bakufaka kufa oyo batielaki poison, batielaki poison, ekozala mpena bahaine moko boye wana mona. Ah, par exemple ngai nabima na Efifi, omonaka Efifi aboyakisi nga, komi na Cardozo, nga mpe nako ah taka biso bafi nde tozala mwa haine moko boye wana et tout, mwa poison mo ekoleka. Est ce que ezala eza par rapport nango te? Non, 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 non. Entre vous mpe les hommes. Basi mpe poison. Oza relation ekozala au vrai, relation ekozala même faut ba nature ya relation ezala nde nini nano naoloba. Ke olongwe na olongwe na Rosie, okomi na moto mosusu, olongwe na ye, okomi na ntango yo moko osala, ntango yo moko poni vino ezala na désordre, oza na discipline te, to des fois oyebi oluka te, to olinga osalela noki jeunesse succès. Nga okutana te, oyebi soki nazali mobala oyo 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 oyo, perso je le fais pas. Oyo mpo asala yango mosusu ezaki so ezalaka ta mosusu na kistar na ye, fo emonana na ke mana Rosi na manaki ngai na manaki na kistar na ye, bafantasme na kistar po amonaki akomi star, fo basi mo ebele bande nini. Moi j'arrive pas ya kogérer babiloko wana ke mwasi gauche, droite. Baza, oyebi ke baza. Eza éducation mobimba eya. Eza aujourd'hui naki star, en fait naki nga na benga ki star te, naki artiste. Eza moto mosusu aki na vie réelle wandoko ta mosusu olinga basi te to mibali, awaprofite na casquette na ye oyo aza nango, ta mosusu akoma kolinga touche gauche, droite, ok. Mais je ne pense pas kozala raison ya kotiela bato poison. Qui sait, la vie humaine est sacrée. Oko ote motu vie te mpo oyebisanga kaka ke mpo tozalaki boye. Barelation akolobaki peut-être oko encourage yango te, soki bobalani, tobalana na x y, mais barelation mosusu oloba eza ya de ces relations ezali kaka mpo balobaka coup de foudre moko ya pokwa moko. De fois mosusu fantasme esali, balingani na bango shosho, bake ya barelation mosusu eza bon, tokende yango kaka bongo, mais eyebanaka te, tu vois. Nga asala boye, nga asala boye, bango vous définissez makambo na bino au préalable. Moto mosusu andimaka na ye, bon, nga na mwasi na nga, yo mpe mobali no ma biso mbaye tosala nini, tosukola soki nini na se, tu vois. Bino mo bondimi makambo na bino, mais de se obi bon ya relation naki nango sérieuse, relation mo sérieuse na affronte yango, bato bamona yango, là c'est autre chose. Bato mosusu bana relation mpena affiché sérieusement, mosusu ekendaka se bon, esuki mpe kaka wana. Moi je pense que eloko ezali na lisano, so esuki wana, bosukisa kaka na lisano wana, mpo bino moko dès le début boacceptaki ezala eloko mwa lisano, tu vois. Barelation ekozala objet ya plaisir te ke to lelo. Plus tokola, plus tocomprendre que ah, babiloko mosusu noko osala peut-être lobi, je peux pas le faire aujourd'hui. Basakana na basentiment motu te, bakendaka nango te. Plus on grandit, tocomprendre que ah, so po tonanaki, toza bahumain. Je suis un homme ou peut-être nasala baerreur moko boye mosusu ke motema motu akoblague nango te, tu vois. Et c'est un peu ça. Aujourd'hui nakoli na mwa moke te, conscient ke peut-être mosusu ya jeunesse moto esalisa biso na succès so eza na ebandeli, tu vois. Succès eloba ta Fabregas ya lokwa puberté, tu vois. Succès te permet de faire n'importe quoi au niveau ça tout. Le succès te permet de faire tout sauf rien. Mon finish succès ekolia opeka moke, obimi opeka lelo, lobi mpo. Soki oza na maîtrise te, tu vois. Nde bando etalisa biso trop. Ah, omona, je félicite toutes ces personnes oyo baumila na succès, bamaintenir des années comme ça. Vie ya célébrité eza facile te. Voilà, eza batentation ebele, mambo ebele, mbongo kanda oloba moto mosusu atieli yo mbongo, tout ça, tout ça. Maintenant faut toujours Nzambe aguidaka yo, sagesse na ye mpe na maîtrise mo boye. Des fois na okutana na baku mosusu, moto esalaka ke ocomprendre ke vie nde eza bongo, eza ya kosala baje te. Moi nga nasalisaka mpena ki artiste, nga nasalelaki star te. Bato tu bayebi nga, moi je suis artiste, non star, parce que star seke nano bude bato, nano vanda bato te. Nga neti place nauti, so ozwi témoignage na nga, la plupart moi navandaka na bato boye mosu, ah yeah, na nde oyeba totambola, bato bauta de partout, bayebi yo. Nga bato banokabela nga bambongo na banzela mpe na mpe mbote na mo nyonso akabela na Istanbul. Bato bauta baSchengen, moto auti France, moto auti States, moto auti boye, so amono ye fifi nalingako zwa ata boye, nalingako nano vivre boye, otelema place moko bakabeli yo. Puisque na artiste nazala social na bato, nalinga naya kotalisa côté ki star te. Bato bi balataka ke so tofanda na obuda buda bato, non, nga na star te. Tu le dis, je suis un artiste, c'est ça. Ye Fifi, siko bahistoire ya poison wana nde ezala ecircule trop na milieu na bino, siko bosi préserva ndeni ntango bokenda batournage na bino? Ah, bon, en tout cas, ce qui est vrai aujourd'hui, batournage ya lelo koma mwa pasi neti ya kala kala. Mwa batournage bandaki kolamba suite ya babiloko oyo, batournage ebe balamba lisusu te. Koma kaka mwa opesa bato obenga frais de régie na maboko mwa bokomi. Ntango mosusu ntongo wana moto producteur ya film apesa mona motu régie na ye ke na moto akende komisombela. Or liboso batournage ezalaki, nga so na organise tournage, nalambisi vraiment bato baye, bato baolia tour de rôle, bolie, ok. Bato ebele bakoma réticent suite ya babiloko. Bon, je ne sais pas aussi si ezalaka vrai ou faux, ça dépend. Soki mambo ya poison wana toyoka yango, chaque fois ça se répète, tomona mpe bato baokufa ezalaki yango. Je sais pas exactement ezalaka yango to ezala mosusu. Et puis s'il faut poison yango, Est ce que eutaka forcément na milieu ya théâtre? Olobi quelque chose, tolobi mamusu awa, chacun nde toutaka bana baréalité na ye. Boso naleli yango libanda. Moto ya moto apena binemi na ye. Voilà, chacun a coin na ye. Ta mosusu na baboso naleli yango libanda, ebimaka wapi? Na théâtre, tu vois. C'est ça le problème, c'est que bapoison nyonso bato bakufa na théâtre, balela yango mpe kaka na théâtre, tu vois. C'est ça aussi le problème. Mpo na motu ndenge boye, nakozala rando na motu mo boye ya ndenge ya libanda, ezwela ye nga côté mo boye, mais lokola naza déjà artiste, komboka ya comédie esali nini, elati, voilà, poison. Bon, assez bato mpe bapoisonnaka bato. Je pense que ota vidéo bino mo empoisonna bato. So empoisonné moto, obomi ye, otika koremplace no ye te, tu vois. Mais pense seulement, c'est que so olongoli motu mo na vie, combien de personnes oyo okangi ta mosusu minoko na bandaki kolia, olalisa nzala? Ta bato bana mitema na osala bato mabe. Ta mosusu ozwi ntango noki osomi poison, yo otyeli motu, yo olobi olongola ye na mokili. Est ce que cette personne oyebi te derrière ye charge nini eza na nsima? Je pense que so tolati bonzambe, ata na mwa humanisme moke, tobanda pardonner makambo mosusu. Moi, je pense que la vie humaine est sacrée. Bato baempoisonna bato. Aujourd'hui tokoma réticent na mambo ebele. Bakando oloba bakolia na batournage, vraiment ekoma, ekoma mwa mpasi. Omona bato balambisa boye, ekoma na moto alie na ye. Oyo ezalaki bathéâtre kala nde tobandaki koyoka bayene na biso, ayaki kutu ata babilamba. Moni moto atie bilamba ne boye, akwa bafungoli saki na yo, azwi mpe bilamba na ayibi no, akei nango na ndenge mabe te. Ah, ayaki na bilamba ebele, nauti Istanbul. Bongo moto azwi, mais lelo moto akomolinga te biloko nde omona kaka moto akoma kaka na babiro, moto moko azotala elo biloko, tu vois. Tosala mosala, mais onde na mwa tokoma plus so babaka psychose mo boye, otala verre na nga toasimba te. Donc c'est un peu difficile, mais c'est Dieu d'abord qui préserve. Moi, je pense que chaque fois tant tolamuka ntongo, totikaka journée na maboko ya Nzambe, po Bible elobi: "Vous buverez des breuvages mortels, mais esala bino eloko te." Voilà. Merci beaucoup, Fifi. Tozalaki vraiment likolo. Ah, ouais, c'est sikoyo towana matanga, boza matanga, eh? Famille comédienne, papa Kwedi akufaki. Organisation eza nde nini? Bon, papa akufaki il y a, je pense, 2 jours. Lobi mpe bakundaki. J'étais là parce que depuis nazongi retour na ngai Istanbul, apparition na grand public ezalaki kaka na matanga na ngai. Nazala te. Bon, je suis sur place. Ndeko akufaki, nakomaki retard parce que nalamuka efa nakoma, nakutaki organisation ezali na cinquantenaire. Tolelaki ye wana. Encore paix à son âme. Artiste, c'est que de son vivant nazwa temps ya kobose na ye te, travailler na ye te de son vivant, mais étant artiste, natala ye, natala mambo ebele, basouvenir ebele. Nde balobaka: "L'artiste ne meurt jamais." Nayebiki na famille na ye, moto etikali na mawa na mambo ebele. Encore une fois de plus, bacondoléance nanga sincère na papa Kwedi. So akuti okufa, akuti ekutaki nga na, je pense, nazosala émission na Manika Mania, napesi ye mbote. Kado nyonso namoni message ekoti, ndeko nanga mo Gael Zatonga tindenga photo. Natuni kaka naosala émission: est-ce que ya vrai ou eza vrai? Mpe na meki otana bastatut sango, natuna, comprendre que papa akei, un grand baoba. Mama, nazwa chance ya kotravailler te, mais kozwa conseil ne comme ça. Toi, tozali na groupe à présent Vie de loin, je pense na ba 2012, na badébut ya groupe. Toza na obenga mwa baene, bapesa biso conseil vike. Biso toyaki sika, toyebi makambo te. Il nous a conseillé ces jours là ayaka, tobandaki korépéter na, je pense, na Frida, eza na Bongolo awa. Apesa biso conseil mo mpe togarda, eyeda biso ke mingi ezalaki ka patience, de travailler, de persévérer, un jour tomona lumière. Donc paix à son âme. Pour l'instant nano programme ebimi te. Je pense un de ces quatre matin baprogramme ebima kaka na banzela baréseaux sociaux, bomona. Voilà. Merci beaucoup, ya Fifi. Tokomi na biso na suka. Nayebi te so oza na baremerciement na yo. En tout cas, basalutation, puis na koannonce bato balingaka nga basabonner na chaîne na ngai ya Fifi TV. Na répondre déjà ba baactivité. Nazwaki temps ebele libanda. En tout cas, cette fois-ci nazongi na temps mpe ebele na mboka avant nabima mpona na réactiver mosala. Je suis vraiment de retour. Nazobanda mwa mini série na nga moko boye. Je pense que bato balingaka mpe Bar avec Aida. Namoni mpe apela Aida nde tovanda, bazobenga Bar avec Aida Dio Mystique, anotya pression, mais bar ezokota te. En tout cas, tokomi, donc tokutani na Aida kaka jour moko. Moni biso soki okende automatique, tokutani na ye na restaurant eza na ville, bato bakake mingi chez Paul. Oyaka na bimisono na posa te, yaka na obe, tobeti tout na espace ya 30 minutes. Tokomai déjà 5 épisodes na biso ya bar nga kaka tokopanzaka papapapa. Toka bar déjà, bozwa baépisode ya bar mois septembre déjà, c'est bon. Et puis bosabonner na ya Fifi TV na série moko ya sika, mini série moko boye na créé. Donc batournage ebanda déjà là. Remerciement na bana to ya Istanbul, nauti kote wana. Euh, vie na nga Trésor Musongo Tem Cargo, Maman Laure, euh, merci pour tout. Vie na nga Rachidi et Maître Ali. Merci na bani na tout à Istanbul. Namoni Landry Cargo et Yannick Poutine, Tonton Ben, batutu bazaka na ba mbote na bino ya trop. Napesi mbote na Pasteur David Pacha Assemblée à Site ainsi que Pasteur euh, Shekina Katompa Assemblée Winner, basala Nzambe bandaki kotyanga maboko puis bandaki mpe kosunga nga financièrement. Basala nga basungi nga mpena trop na basala Nzambe HPR de Mwana Elaka na AJCI Association des jeunes conscients d'Istanbul. Napesi bino mbote bandeko ba congolais boza na Istanbul, bosadere boadere plutôt na association wana oyo ekosunga ya na mwa baide ebele ebele. Mbote ya trop na Gilit Ipipa, mon frère, merci beaucoup. Merci en tout cas, frère na nga yaka ya kozwa nde ekendaka kaka ba plein ebele. Merci Gilit Ipipa, eh, Jires eh, napesi mpe mbote ya trop. Mbote na bandeko tout Christelle Lungungu ainsi que Dieu Zola Business Cargo. Napesi mbote na Charlie Boutique, euh, Ken Boutique, Angola na Turc Noir Boutique Fashion, euh, ML Boutique, FB Boutique, et Gaël Nsingi Mobutu, Belinda Red, et KBG, et Nathalie Kangudia, bandeko tout bolinga ya Fifi, nabiki boza ebele, ntango mosusu bozela na tanga bakombo, toza tellement ebele. Nasali 5 mois certainement bakombo mosusu ebando ya bémission eza ebele na osala. Faut nasala liste. En tout cas, ndenge nasala liste avant naya boye, bakombo mosusu ya vraiment na mutu bandeko ebele basepela te, babwakanga te. En tout cas, mbote ya trop bana ba Yedi Kule, eh, Iseniot, eh, namoni Givenchy Kalonji, napesi ye mbote ya trop na Iseniot, napesi mbote eh, baartiste mpe baza wana vie nanga Christian Shoga Dieu ya musée, sœur nanga Fifi Miel, eh, namoni Mamadou Touré Scram, petit nanga Dati Dikambala, Lenda toujours, euh, Jerry Matondo, Riti Imbu, G-Love, bandeko tout, boza tellement ebele, je pense qu'il y a aussi sango te parce que eza ngonga Dieu mystique d'ailleurs tala biso bato na bosani to bakombo ekete donc bémission eza ebele to bando bwaka bwaka kaka bato hein, ko remercier parce que nauti place moko boye bato na bwaka eza te ke bato bando mbongo tous les jours to bakabelanga mosusu mpe nalia ata mbongo ne te eza ke bazali nanga bien reconnaissance bavanda nanga mosusu na artiste tolingaka mosusu na mwa idée so bovandi atio idée artiste esala ata boye ke. En tout cas, merci beaucoup Kinshasa, je suis de retour, bafilm ezongi elengi. Voilà, merci à tous. Merci à Fifi, merci Capage Télévision te remercier yo pour la présence na yo. Merci na babone na biso nyonso ya Capage Télévision, bolinga biso, botala biso. Ba oyo non bosabonner te, bosabonner, bosabonner vraiment massivement. Rosie Gucci na linga bino. Merci na bato oyo bakomela ngai, oyo bapesaka mpe baconseil tout na yo kaka. Merci na baoyo mpe basoutenaka biso mpona baprière. Mabanga ezalaka te mbongo, reconnaissance mpe conseil nyonso wana esalaka bien. Merci à Diva depuis Paris, la femme du boss, la femme du patron. Merci à toi et puis bah, gros bisous na bino kuna. Merci à mon petit frère chéri Gamerdi Maenda et félicitations à Gabriel Mbemba 69%. Yo vraiment l'équipe biso tout Gabriel Ntemekiti, félicitations. Merci aussi à ma petite sœur Guylaine Baendo, ma baronne, je t'aime beaucoup, je t'embrasse. Allez, bisous na bino tout. Bye bye. Capage TV. Capage TV.